babunda ika babunda babunda kobuna na ete yena na zwa kiprasi babunda yena na zwa kiprasi bamile babunda oyo beto mjinga likambwa mbele makasa kubondeza te tongola mo tozo suma kasa te manzwa bambaye bete lo kanda beta ambulance na kongole nani na oni ngale beta za shu la donne papa bimala ndako ndike mutu ba frère poto kala bilambala ta o ango abimala ngo kaka oyo ango nde nanga pe basiko tozana ndako na pakola mafuta na telaka te ko soine le kitonga midi poko bomoni ke 3 jours na fana omoni ben omoni ben ouais ben o konji ngai ndenge na zabu ipena na zana no masia na robon ngai moko moroto koso ngai moko pe na zo langwa yongi era koni na kolela pa mobile ya opelengele na zana banjera na ngai na za mwasa mungala biso bangala tosaka bunduma te metusepesa kanjoto oki ngai ko njoto soko ezo sepela nde koma ne shengo njoto ebongi sepelaka po yoka gue yoka gbaye tinga to fai boto sola na kanara nani baba canal te kandal bino mi balé bo café bino mi shati bolumbi mabe bolumbi mabe bena ningo za bana komi yoka yongi umeri no yongi okomi na yongi makase tayebi mutalakisa nga yongi na Jonathan Putu na Jonathan Putu yemo kalangwa ka yongi yena yongi amisi yande mona ba waza peme yongi ne kasi ye mutalakisa ye mamona yoso eza onevita toto onevita toto ndiko ya Shandi Suki onevita ngaza deye moi si on est là vite à toto akufela ki petite sœur condoléances les plus sincères et c'est nga côté kate donc to koza wana to pa to kabula maona ensemble eko mama koni eko bima ve mortier ezala jeudi ve mortier donc ndi to barakulala ndi to andola na matanga ndi lelo bolali na babutwana babenga mo ve mortier nzambe ndemo na yoko lo ba français. Oui, moi je parle mieux français que les autres. Comment tu sais même pas connaître? Bon, il y a un moment qu'il faut parler français et un moment, tu sais moi bien. j'aime lorsque tu parles français, ça me fait du bien. Non, bonjour, papa, bonjour. Viens. Momo. Moto. Espera. Ndai. Mavokele. Yo ko tamula boyo. Ah. Tu as pas ngona milangi boya masanga o. Kasi te, tout église. Église ni. Oui, église na bien. To to bengana demo masanga. Siko église na biso to sali constat demo ya masanga. Na demo ekobo ndeba demo makazi. Okay. Ya pauvreté kutel mo atika ne makamususu mais demo masanga ne ekobo. On est na ticket. Tala ka hotel sala ka play pour le kana bar. Tala ticket a o izati. Kwa kusanga trikaya. Ndenge nini mobile no fidèle. Tala nano tikuna bien. Epela. Ndenge mobile no fidèle. Ndeni mbali no fidèle. Papa, ma vieux qui. Soko yo kutunga na bani bo nazo sa musala. Mutinga pena sa. Yo kwa kutuna ngai le passé. Nazo vivre na le passé te. Donc na fidèle bena boboye na solo. Bobo baboya na kalukuta. Baboya na kalukuta te. Bolingo za kwa kope. Eteza pe. Oya bozuna no tekito zonda kubongo. Ndela mona bolingo. Bongo boyena pena solo ko. To kabwana ya solo to tikala tata bana ngai pena tikala mama. Yo. Kebo kisaba ticket biloko kuna. Yo. Kebo kisaba papa. Oyebi moto te koti na ina brisement te. Oyebi ngam ninga leo. Zana mo respect. Ngam ninga na mela machana beto shiko. Ngasale pana. Tika kojongisa na maloba te. Mefayeba ngasale pana. Te kojongisa te papa. Ola sala kwa fasera ba defao. Yo. Nabia ma vieux. Na chakatene ba monaki yo. Oyelinga. Na tuniso oyelinga. Soko ye pa na ngai oso na ngai. Po ngala na bino toza susu bolingo te. Toza pe suba camarade te. To lingana kana video to bota ba ni sila. Ya José Mampuya, ya Sara José Mampuya depuis 1985 alobaki na biso kakati. O moni ndenge bolinga na video lwe akosala ba patire po alingi komi mona. Aza kunda yonge zo la bisa. Ngala yeli video repenate na ngai na confirmer ka buboye na so. To kabana na biso. Na ngaka susu. Elo na ngana ye bisayo. Kestera yembelo mo très capital to négligence.
mwasi ataza na mbongo choka aza na mobali te eza shusha mikolo na mikolo te ngai ndenge nazala boye nazangi mobali te ngai nazala banzela nange nazala na bakulwa ngai azala mwasi ya mongala ngai ndenge nazala boye pena nazala nano masia na robon ngai moko moroto koso ngai moko mpe nazolangwa iyongi eloko nini nakolela pa mobali nazala na banzela nange nazala mwasi ya mongala biso bangala tosaka bonduma te me tosepesaka nzoto oki ngai ko nzoto soko ezosepela nde ekoma na esengo nzoto ebongi esepelaka mpo oyoka gu eyoka gbaye omoni adresse ya moto maître alera beba zibeba alera ntango kaka lisolo ya seri nono seri nono aye na bia seri nono na mbondako ezalaka na papa tozokanga na biso tozokanga nazolinga soki tokangi okende pa amanda sante Rosignon, un musicien. Manda chante. Manda chante. Ouais, chante, chante. Ouais, chante. Pour y aller dans un musicien, pour y aller dans un chanteur. Ba misu bazaka ka baba. Il paraît lutumba kufa na kombo na. Te akufa na kombo na ipo, manda chante azali moto ayi musique. Tanga ngaka kufa, alobi te yo fotika na ira ko na ngai apesi ebo konji ya bana oki. Musique ou ya sala kwa tike petit petit manda yebe manda za tanga auto bima sapi masolo mikolo kokota ngo sola na ote no sola na papa tika oyebi moto te yebi moto te na oyebi ta jem ngala tino oyeba boni ngala tino oyeba oyoko sola na iko na sala epana na sala epana yo te ko sola yo na me masolo tika bakana boy ko sabi ngala bongi bongisa ngala sala epana ote ya mbasu na me masolo ya mbasu kana yo na mwa mukebo boni boko ozala kwa jeune mon côté na biso shumba moshomba te papa oyi ka ba jaro oya za grabe anene moshomba ai biso mbasuka soko yeli mame pela yela kai nga sala epana na sala epana otiza mbasu yo pe osaka epana ngai te yo edaka ngai de yo zalo kola moto zoko edengi mpo ilamba na ndeke yo pe faux papa ilamba na ndeke makala ozala basanga yo meria papa longwa na okenda kena na yo na lingine ngai na sikokanga sengi mondo kote ngana sina kabona video lwe ndoko koya ko te longwa boniko na sina kabona kamaradi no loko koya ko vandela ngai so lango ke lango la kuna place lango na efela ngana lula kwa naringa kayo pete eloko eshale ya ignorance iyongi eloko zo sanga ibongeza iyongi ale jala yumbi iyongi kako moko iyongi te yango ndizo sanga ipo nazo langwa iyongi yango banangana ko papa kena kwitsi tosula usola nini usola ngako ko linga yo kalo ja mta iyobe komela iyongi na kala na zaka moto iyobe te na zaka ne moto masia na robot to sole na grand frère no bokoto albini abika tokoto bokoto ko soka bokoto yo ko langwa masanga ntakwiti so langwe comme na kwiti yo so ntsaba yo linga ko so menga time moko te so mengete mwana jo mankenga kuto jo tika ngai ne moto yake pa tika yo po banga ko so luka ne mobali oningisaka njoto oza mwachi oboyani na mobali fo luka mobali mso oningisaka njoto basala mpona eningala njoto bongo yanga njoto ekangami nde epela luka mobali mso oningisaka njoto papa nazoluka mpe mobali te mobali akoya kaka boya koningisa njoto neningana yango moko tala omoni moto ozalaka bien na mobali na ngai azalaka camarade ya mobali na ngai pire amitié papa video lokwa tokabwai na video yakomi koya kobeta evirunga alinga vire asala evire me mibali bazala bato mabe camarade na yo mpe oya kolinga mwasi na ye oyo ezala lisumu te basaka boye olia aloba na ngai tete ezela nazwa mobali na yo nafanisa bino maison da tate boyokana bozonga ye azoya kolinga ngai malamu te boye kitoko te aza tata abanda na ngai me yo nde ozolanga ngai yongi te yo nde ozolanga ngai yongi oro tokoso yaya okiutiki bana na yo okiutiki mwasi na yo tokutukanda kandi eza mobaya kandi wapi kanda katavubu tata inja todulu naoloba baveni te naoloba kanda o moto aswaka obokaki bomoto wapi imanis bochango wapi nalonga kanda na tata kanda ponga na mondi ekanda papa nga moto azwa yango ponga tu na siliki naoka moto te sikonda mposa poso silikele uswaki yo silikeli na
toza na dialogue toza na dialogue yo moko yaya mobimba obengi baleki no baya baluka kimia mais okopesa kimia te okoma compliquer makambo baloba kanda yo memi yango na veni ya kandakanda te kandakanda oyo yayo ozoloba ya matonge to ya kasafu siko poste na bino ezali poste eza boye zelanga naloba sikoyo osonga na ndako tika ye na naloba poste eza papa ntango ozolika nzola botaka na mama na la dona na la joie sikolela oyo bani moto atindaki yo obota biso na mama aza te sikoyo elo yango esalike yo kabwa na mama mpo toseretrouve nga yo la dona na la joie kune pa mama epuis elonye ozalaka yo na mama bozongana mpo biso be famille ezonga bomoko osilisi na bandi nde koloba sikoyo continue kasi bon natie mwa frein yo kasi continue olobelo te na regretta pourquoi na botama na mutu lokwa yo la dona okritika nga mingi ke ngai elongi mabe na vilain ya libota okisa bino soni mais ti tosangaki ofanda mpo toconseille papa bazongama nango abengi bino ndambo abengi bino ti nde tofandi bo tosola na kanara nani bakanal te kanar te kandale bino mibale bokafe bino misato bolumbi mabe bolumbi mabe oloba kafe yo olobaki balumbi mabe yango tosangana mpoka na posa bosolo bomoko ekota na politike nani ebengana kuna na ndako mama na bino te mama te mama papa ndako na yo komaki mama ko papa mama koko loba yo ebi mama ndaza naza moto comme on eza epela moto acha kimia te mais ti boboti biso boye parce que yo zala déjà na moi kimia na wana parce que on perd dans pourquoi tant on perd de passer au lingo boka biso apata yo moko to comme la biso banduma beto comme ba fazer to que c'est réfugié na feli et puis likambaso ni papa mama azo bengana na ndako yo mobali siko conseil no pesa kama mobali o betete kama sinobe o sino epela o tebna kiti mpandi mo epela o saka na kochare o nyate na libumu pour corriger le retard mobali basaka na ende nazera ba dessus mais droit de l'homme initiative please ya mama Olive Lembe Kabila tangi ka gadaka valera basi na ko simbe na jotu pona mutema mukuse mais nazotala initiative please ya mama Olive Lembe Kabila tandenga pesa basi valeur na bete na kota boloko to yebi ke droit de l'homme ezali na kata mboka na biso mais aza mwasi na yo et puis la benga na ndako moi ça benga benga mususu ezaka makofi te bitumba te mtu abetaki na maluba mama yo tu abetaki na bakara do so mama yo sala okipete mama na yaza muta basaba mama na yaza muta bok aza mungala so na betira maloba c'est que na moi moko et koloka nombre de faits ya bible il y faut brûler bon maman ne peut pas na ko betira nouveau testament ou yokate ancien testament ou yokate livre bateme de Jéhovah ayokate avant bima na ndako olingo benga ta batu na otuna ba conseil obengi mutu te loko to kangi bisako bingi ba sena belanga bazali na France kuna ongo benga ta sena belanga ke tala ndeko no epela makamba osala barno belanga bazali et puis papa na ndako ba egi wa makonza Grenoble tala makambo mwana bino obengi même ayokaki ewa no ayokaki ewa te ayoka la donne papa bima na ndako ndike mutu ba frère la photo kala bilambala ta o ango abimala ngo kaka o yango nde nanga pe parce que tozana ndako na pakula mafuta na telaka te ko soine le kitonga midi poko bon moni ke 3 jours na fin o moni ben ouais ben o konji kutu na funda ki et pas président ZZ Zidane ya mama Olive Stella na funda ki papa na ko awangani Steve Kanja bengi ya awangani Steve Kanja na mama Olive Stella ba tele pe ba bengi awangani habite abenga yote yo ko bakanda no doki papa mane ko to konda papa ko awangani kutu mama shato ngaka tayo bisinga bike papa na bino mikolo mabaya nga ona debisaka bilamba na tongi sika ebunga de mabaya benga papa na ya ate banga libaya wana na lete lamba pona ba basomba bilamba Koko les camarades de mobali no akala bongo sikoyo ezaka nini oyo akakoluka ngai na mobali akala ngai mpe nakoma na ngai na nouveau modele mobali akala ngai lokola ancien testament
toboti na bango bapocalypse tosisi déjà sikoyo tozwi nouveau testament na nini abota bazana bamatière koni olobi ke ndenge oza boye okati ngai mpena nde esika nazalaki obebiseli ngai makambo nyonso nayebisi yo na mataki me okitisi ngai mama mangenge kuto matango na tongo na poko kito koyaka te soki babengi yo te faut avoir l'audience de venir ozoya kaka brisement boye ebeloko ngai nazosala koboyaka makambo su te yo mpo oyebelonga na yeli te bon naza na mopaya naza na lulo ifo moto ayebiso ndenge kolula eza mabe te bilula lwa nde mabe oyo ozolula wanakuna kamala nango panzanga makile bonsi kosayi so ozodemolir nga eza likama business okay ponga ndenge naza boye ata ndenge mwana kana tekaka biloko ya lufu wana eza esantio ngai moko mobima na ngai lufu na dedwane yo na katisi yo ngai makisasa soko lingi nazongisi yo nda mangula te ngai moko lufu eleki balufu nyonso epela ngai nayebi deja okoma lufu mais eloko na yeli mingi nayebi ke bakanga frontière ya lufu mais katianga na maneve nazala na moto ozala moto nazala na moto mondeko na ngai ayaki kotala ngai kunzai na ngai kunzai na ngai ayaki kotala ngai nde sikoyo naza kutu na mbongo tike yo mpe ngai nano mbongo naputa ye tike akena bongo totikala na yo shelo menino yo moko kilufu no moko combien te kilufu na ngai moko eza sere okokoka te me pesa nano 10 000 francs napesa kunzai na ngai transport akenaka po ngana tika yo shola ozolela pe mingi shola bien na kolala likambo te yo nde makasi na yo te papa yo zobimisa mbongo ozotala te ozala mosusu eza eza bakisa nani yo shela na wana eza kula vanzi mavioke yo pene olinganga ya solo epela yo olingi ozala ombanda vide lwe mbandaka malade na yo ndenge ovandaka na ye wana olulaka na yo ngai eboyo ebi basi boni abotolanga bosalaka ni po nga na ye concurrence te na ye kaka lokola nazala na lufu toto nakota sikoyo lufu okokota lufu tala okokota lufu soki ozala na biloko soki mpo ozala na ngulu na yo ngai moko nakokotisa na lufu ne tafe sikoyo naosalaka effort nazonga nde na semoule na loswa lufu na lui yo kozonga na semoule te ozozonga na satima yo ebi okolangwa iyongi te iyongi papa mela naolanga no iyongi ye sola olanga iyongi salango ya pati mansia na robol ozolia na moroto koso nao naoliana nini moroto koso vide bazaka kolera mama semure wana moroto koso soki nazwi ye na moroto koso vide replira mama semure epela zonga na moroto koso lokwa yo lukaka zero ozolia naliaka kota moroto koso epela moroto koso nga mona yebi yango eza badusho ezaka mabanga vere sikoyo naliango te na sukula nango kutu bon sikoyo nalia moroto koso te ekoza mpe makoso bo olia sikoyo olia moroto koso kolia pondu mungo nango esila te une semaine moroto koso bangala mpe baya mystique ngala naoyele bolingo morote me yao mema na moroto koso oyeleke morote merci lokola moi ndeko nango aviokele sika ye kolukila ndeko ni solution aviokele merci vraiment merci nana Nena Masiana robot. Masiana robot. Kupi, osali ngai kupi senela. Osali ngai kupi senela. Mona batu mama. Mais vous mama na kufi na nini? Mona batu mama bala bien pardon. Mama lo ba kuti likolo ya mbetu akufi torsi ni bisu nati la mapro bimisa ye. Mama. Mama lo ba na tikole la mama lo ba. Mona batu. Ye alo banano. Masia na robo. Tika na sela robo ni fa ya tika na sela le mete
zala pardon na ngambo ngata yo tata mokolo boyela kaline tike ke kolinga mwana moke akoki na yenga ite unga na zana roketo reso no alingi kaka ngai na ma fenêtre ti tata na bino to kabona na yeli ko ya mwana oyo mwana mabe yo mwana papa ndawo ni kola kupir mwana mukie mwana kutu mukolo de mama ya sanga iboy na nyoko mwana uso kukusevende za kalate mama ya tanyo kutu bafyoke ya ya ko bani na yesu na samba ya pasira mobali okosa kamara na yo Pela. Sina kena bwe kuma usala kindumba. Tena koma na ngai kindumba tena koma kusala kope. Mama. Bana kopa kona bato oyo mafuta nesi. Appelle moi la police. Maman qui prie Pela. Bon, Pela. Katika bisote? Mi. Zoko linga kiba bengana libala yo kolinga mwasi nanga. okenda mpe kopesa papa baconseil tika epela mwasi mabe tozali suni epela Tala mwana ndenga nele. Tala bilesi nga zolela. Tena wale tena baende. Kikabolo kita grave. Kupire la kopile ko kupela. Papa babeta ke bemeta mutu mafoko beto na maki de respect. Eza prometté. Na proveye. Yeso akufi. So kupira kufi. Azabu bana mama na yo. Talo ka pena ko bana mama na mwana mukie oyo. Mama. Tena be papa. Montali appelle la police. Appelle-moi la police. Mwana oyo ndaza makasi. Mamuda. Mwana oyo ndaza makasi. Bete nanu. Narobi mwana oyo aza makasi yo kuma kono sogodo. Ozokumisa. Bangala bwana solite. Appelle-moi la police. Ah tu faut bien normal comme qui sogodo. Bangala baza ba femme de valeur. Ba tu bazo finka Bangala. Makasi kubondeza te. Tongola motozo. Bambayo. Ambulance. Tena kongole nani? Naoni ngale beta za shule. Attention. Tellement bete za. Tema. Papa ça se battre, on va que mutuzo. Ça se battre. Bon on va couper. Mushombe. Mushombe.